Le lo mukuna na kabila baromi oswana. To le lo kabila zofu mukuna zofu na kabila. On fonde la problème ni. Likamanga sa lino au peuple congolais habité. Soki mukuna nga fonde kabila, voilà fonde tant kabila sa ya pouvoir. Le lo kabila nga longa la pouvoir aussi sur le mbonga pe ba ke bon de fonde. To ti ka distraction. Na ka tsanda ka kabila. Mazo côté là eh. Bon mona na 1560 la bilonga la zuna li. To mona la zuna mo kabila ti la poche. Ngala sa mta vivre en intérêté. Ngala mo sel ensemble monde intérêté. Notre père Bana Nzambe obolanda rabiso na 3W Amen Ministry en espoir Afrique mama teta zali wana nzamba lola apambola bino nyoso oboye baka kolanda ngai sima kamera na ngana moni Benedict ngina mau e pe na pesi mbote na ngana mama ana baba ona benga kai drapo na biso ya Australia tombola kango kuna na Australia li bende oye polaka te mama nzamba pambola yo fami baba nyoso ni li baba na pesi bino mbote na moni susu Francis Lukubika Lukubika Francis ya yanga na belaka antu Nzambe apambola yo bisika ozali lelo to yaki epa ya papa na biso prophète Yuri po na kosola na ye lisusu na moni su papa na biso Olivier mobali ya batu ya mama dawa en tout cas Nzambe abatela yo apambola yo pote makambo nyoso zosala ekende liboso pe kolemba biso te na fondation mama ana baba zala na po na kosoutenir biso Nzambe lola apambola bino bose abonne ebele bele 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 soki okutana ngo bwakela moninga ekosala bien la musa moninga loba mama tete alingi aloba ningisa ye pote alanda li solo oyo nyoso zole kanakata mboka na biso. Bonjour prophète Ewiri. Bonjour maman évangéliste Tete Lukubika. Boni. Kimia. Boni Moussala Nzambe. Toko banda la prière. Merci. Dieu de grâce, la paix, merci pour sa malade. Et na tiki moma o batu nyoso pour la émission. Nzambe en couleur faveur. Et faveur ensemble et sa likola bani neko nyoso. La kombo na Yesu. Amen. Amen. Papa, na yaki kozo moi et loko moko, ya mokyo pe sabana notre père, réponse à ma kamnyoso, oyo ezoleka. Merci na famille ya papa na biso mangwaou, ba oti koko fela. Papa Jacques, nga binga ki tonton Jacques, toza ensemble, toza anabino, tango nyoso pe bogomo na biso kuna. Papa na biso lelo, tozo mona na katia mboka na biso, evek na biso moku na ba oti ko publie awa, me to mona ki ya solo bi ya solo te to yebe lango na opposition te me, papa moku na azo funda papa na biso kabila bi ifo funda papa kabila nazo lingana yeba papa kabila mutu abimiseli yeba ba bebi loko ebimi wana ba photo ou bien mutu mususu mutu abimisi yango ya latisa na nzoto papa na biso kabila papa muku na funda papa kabila ndeti na likambo nini pesa bana Nzambe réponse omoni paneke mambo zo salama lelo muku na na kabila ba komi oswana. Le lo kabila zo fond mukuna zo funda kabila on funde la problème ni likamanga sa lino au peuple congolais habité on yona nga peto son comprendre ngote toti kaba ba fanti toti kaba défaut de charge bon zo sa ba faux travail et ba travail na bino sa bien té et ko funda bo funda bo funda na tala ba li paterna. Mais balobi papa mukuna zolo belambo kana biso za pasteur moko ta lo belimbo kana biso lo kwa papa mukuna zolo belambo kana biso tango boko mo sale ba publication nde komike no abi ye fo funda ka papa kabila ba kende ko samba bango mi bale papa mukuna mako samba na papa kabila banda kala na pourquoi pa bande ko tema balobi na kango e ba sotela malelo pour banda kala ba sala ki wapi banda kala ba sala ki wapi ta banda ko so ba mbongo bo so lia bo so kocha na ba poche. Pourquoi pas vous téléphoner qui Congo? Avant soit bon, on fallait téléphoner non bon, avant soit bon. Que moi qui sont qui ne bien tient, alors on soit bon. J'ai ça un homme de Dieu. Moi je ne suis pas obligé que on lien bon, on tient la poche après lui, on doit fondre. Non, tout ce qui est théâtre, na rosilika. Oh papa, toi. Na rosilika. Malembe papa, zali kamba rosilika te, zali kamba rosilika te, zali kamba pesa ba na Nzambe réponse, zali kamba rosilika te. Eh papa kimbangu. Na yebi kezo sala passe mais zali kamba rosilika te. Molimo na sepelite. Uya lobi fo funda ka ba osamba ni ba omba. Bana kala funda ka ite pora ni. Ngana linga ki fallait tango tango ex président Kabila tanga na ina pouvoir. Fallait évêque Mukuna ki do funda yi. Wana biso peuple congolais. Parce que moi je ne suis pas kabiliste. Je suis un peuple congolais. Moi je suis kinois. Je suis un Congo. Je suis un peuple congolais. Je suis un kabiliste. Je suis un membre de parti, d'association.
et ngai na so défendre cause ya peuple congolais ce qui mokuna nga ko funda Kabila voilà funda tant que Kabila ça a pouvoir les lo Kabila nga longa pouvoir aussi sur lien bon après parce que bon de funda toti ka distraction eux ça distraction toi la pour ça redistraire Congo toi yo linga no Kabila nani olinga no papa ex président de Kabila est-ce que bon mona na katsa ndawa Kabila mais au côté là eh bon mona na 1560 la bilor la journalie toi mona la journée moi Kabila tire la poche. Ngala sa mta vivre en intérêt. Ngala mosela nzamba monde intérêt. Pamu kuna bibozo ba filmage junior so bozo ki ona bo panza partout bo panza partout za yete ba genou ane za yete. Na obligé te. Nyo so bo sala. Yo si mutu ndi magasin mabe. Mutu nan ndo ke so tambura ndo ke late lamba la nzoto. So tu nous sommes de Kabalando. Est-ce que Zoïba Mambolo Bayouz a un problème pas mon n'a pas au fond d'abattu. Ah, Nabia. Qu'on fonde ça au fond n'a les lobby là au primaté. Oh, c'est que ça ba force na yo. Yo so ligo yo comme yo dans vérité fondi. Nazala ti na ba fonda te ba kangate. Moi là défendre Congo. Congo c'est mon pays. Il y a pas à défendre Congo. Défendre Congo na moment si bolier botondi. Merci en tout cas Francis Lukubika bo oyoki ndenge prophète Yuri azoloba balier déjà après bazo défendre Congo ex-catcher américain évangéliste Lukubika boyo kamakampo bino nde bolo ba pona mboka la biso tomoni papa la biso Gentini ngobila pona ba cash o tozolata soko late onte ba soda ba okanga yo wana po ofutaka 10 000 yango koma mina luande wana obiezaka yemo abimi 10 000 wana eso kende wap. Donc ça vous kangi 20 personnes, ça combien? Donc vous vous tirez la poche là, bino. Soit moni muta bossa les cash ni l'andak bad bossa là. Ben un PC conseil, bah son andak kendo la tango. Et ça tu aussi muto kangi et au kanga opé abote ko bête au salaté. À part ma kambouana, c'est défaut de charge. À part ma kambouana. Mamongo ba bourgmestre ba zwa ki ba 10 000 pour la commune ba terrasse mambe belebele bambongo akela ta la salité bambongo tika wenje ekenda wap Congo ça compte pas Congo ça salité papa rosile katelo ya mo somo na mutu so ke poto a kufeli na poto ba bazoni so kufa na Congo te prefere kufa na poto mango kufi ate pone. Fallait faire couffer la table, pas couffer la table avec ça. Le virus, c'est ça. Ah, le virus. On a mis battu les lobes avant de passer à l'imam voyager qu'avant la Congo. Comment on dirait un bon camion, on dirait, il y a le soum. Non. Tout ça béni dans ma communion. Et là, on y a ce genre de belle en bon Congo. Mais pourquoi pas Congo l'a bénéficié? Bon, bah, le consom a l'équipe trop. Bah, le consom. Bon, bah, 10 000 wana, bah, bourgmestre, bah, si, bah, soit qui. Bourgmestre, bah, soit, bah, 10 000, bah, tchat, ça, ma poche. Misale, ça, la maté. Bah, ça, l'on, au moins, bah, 2 jours, 3 jours. Bah, si, ka, papa, kende, bimom, la, bah, couloir. Mais, papa, gentil, il y a tant de choses qui sont basées au bateau, bah, au tekatan, bah, si, on a batté, katé. Mais, tu n'es pas fan de la bande, ou si, quoi, bah, le lobe, tombe, qui va, bah, zon, on a un sang de côté, ka. Quand on parle de gouverneur, gouverneur, moussale, les années. Mukonza so la fanda isiga mote. Mukonza tambolaka. Mukonza sani atambolaka. Mutufobi motambola. Opesi bangombongo banda kotinda tabatu na yo. Ba verifia kala ba secteur. Kongweza munene. Kongweza munene. Soko koti makala, ba biso na makala ondi mate. Oke kaluka na eta ondi mate. Oke changu kingasala ondi kongweza munene. On comprend comment vous donnez. Merci papa Nabiso Yuri en tout cas Balobi Congo ezamunene tozana balabala ya balabala balabala Nzombo na commune ya Ngiringiri balabala prophète Ngefa afandaka oyibi prophète Ngefa toza pembeni ya ndaku na ye en tout cas Nzambe apambola bino nyoso ye na ye bazalaka balabala moko en tout cas balabala event basana Nzambe zakabeni Nzambe apambola ba publier papa mukuna meto yoki lisusu befe ya mutu mususu lisusu eza nani mosala Nzambe tango zolo ba kokondane baninga te yopoza na kati ya makambo wana keba papa lelo tozomona
makamnyoso na basana nzambe ekomi yuku bazo biblie susu mususu woto zoka tichana sese aloba kamingi aganga kamingi bazo biblie awa eba foto ninge bandako bima ninge bandako bima opesa batu conseil nini o bazo biblie ba foto basana nzambe soki yoloni yoko buka mana yo obise mwana Monana yonde kuranga kubangate yoko buka salela zambe yende mopesi pesa mela yo ebele ngasukisi misala na bango tango solo na madoko buka mabe iyo sokota la j'ai voulu toujours à tamisation on s'est tamisé yaya yora se baso monote batuna mon frère dadi du la kidi aide ma camboy Et ça, il y a un sous-soutan dans un salon. Mais il y a un âge. Et ça, l'âge, mon sous-soutan, on peut l'habiter. Il faut la tchad d'Odan. Âge, la tchad d'Odan. Pour le relobation des moutons, c'est possible. Tchad d'Odan. La tchad d'Odan. Mais si quoi? On se salon, on se salon, on se voit combien? Ministère, et la grâce. Pas qu'un débat. Mais après ça, va te conseiller, ça va s'en aller, bon, ça m'a payé. Ma père, ça va conseiller, na moi, nous allons qui Moi, non, yo, aïbi, qu'on somme à mi-kate, la cointe. Aïbi, qu'on somme à ta bombe, tu peux s'y s'engrand, tu vas m'en aller, belé. Ma père, ça va te lit. Mais moi, ma tue est pour là. Ma père, ça va te lit. C'est par là que ma somme à rembourser à ma mate. Ce qu'on somme à mon colo. Mon colo, bim, ma bande en Arrosons à Bissika et à Outa. Merci, Basson Barambois Moukoloté, Mama et Ombo Kezobeba, Basson Barambois Moukoloté, deux c'est moi dans Temi, papa Nanga, deux c'est moi dans Temi Balobi, papa Nabsou Mouan Temi Moutou et Baby, Azoye Balissou et Loko Mokote, donc Azo Loba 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 Kaka, Yemoko Peba Soda, Oba Kote Nanda, papa Mouan Temi, pendant que nous avons eu Sodana, malade, n'a malade, Loba Okote, les Mati. Dosse mon antimo lobeli et terre ba soda ba kota ina ndaku na ye pourquoi terre bango yo ba tindi yo o kanga ba tindi yo piété to sa batu e bele ba tu ba bi na mboko yo ba tindi yo kangai kangai mais c'est que ba tindi yo kanga mutu banda ko iba su biloko ndaku so o ibi biloko ndaku e biloko ibi e beti yo le lom mon antimo to zo mon antimo mutu na ye Tu habites sur sa malambe et reste sur qui ma qui ma. Mais balbu a bêti ba tonga ma bé na mutu. Nenga ba bêti ba tonga wana. Sori ba bêti ba tonga ma bé. Ba song c'est le bon là. Ba pe c'est un bon là ye. Ba tika sani akende. Ba pe c'est un bon là ye sile. Mba e belle ba sa ba mbongo bé na mboko. Ba vande ona makola ngo et biso to zo souffrir ba ngo ba na batanga na betazi ya biso batanga na ba like et ça la sens ba na biso batanga na ba like ya bango na ba école ba salaire bien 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 ça mutu na e bongi te ba soda na pe moye ba bongi ça te oloni yango lo kubuka Oloni yango lo kubuka en tout cas nzambe ya pambola dossier à suivre bana nzambe bana notre père to zalaki awa et pa ya papa na biso yuri nzambe en tout cas apambola yo mosena nzambe tango nyoso azondi makoyambanga mais na ba confinement oyo basala nzambe bazo kima koloba na ebite bazo banga nini ba publier bango to ebite bazo kima nini mais ba mizuzu bazo lo balawonde te apotre timote kitenge kitenge timote nzamba pambola yo israel monzobe na lingi bino nyoso paperi ki na bazo kima nyoso bazo Mingi pote bino bozoza la tango nyoso na biso nzambe ya lola apambola bino ni papa numéro téléphone pe opesi mbote na nani +243 89 58 21 555 mbote na bala nzambe nyoso mbote na mon frère à moi Francis Lukubika. Il y a Kangi Maramonioso. Merci. Batoubaso Bimateme, Kode Yaki. Batoubaso Bimateme, Mbarambo Salami. Francis Lukubika. Mbote na Baranioso Poto. Mbote na Balanzambe Nioso. Et Kimia Nkolo et Melakat Nabino. Merci.
Merci bana notre père obobanda ki na biso pe bo suki sina biso kolanda biso lisusu bo s'abonner bele bele bo zala na biso wana ko changer chaîne té mama teta zana pona opesa ba sangonyo surtout o ezoleka ya basana nzambe ezoleke la bango. Merci na grand frère nanga Francis Lukubika Lukubika Francis yayana belaka yayana belaka Francis Lukubika ngana belaka nzambe abate la ex quartier américain évangéliste Gigi Lukubika. Nana benga ke ya Gigi. Papi Lukubika ba Lukubika nyonso bandoi. Nzambe abate la bino nyonso sese Lukubika. Sylvie na moni nisusu bibishi. Nzambe apambola bino nyonso na lingi bino mingi. Pe bana na biso. Nzambe abate la bino nyonso. Na moni otanga kikomba mutu moko awa. Oyo alubaki azoluka. Aluka sola na ngai. Kombo na ina. Chinois bangani na kate Etats-Unis. Chinois bangani na kate Etats-Unis. En tout cas maman teta zali. Soko ta limero na ye. Oko mona sopo tuni pa papa na biso a relaxo na moni susu papa na biso Olivier Mobala bata mama dawa yonde fanda na fondation na biso ya mama ana baba pote to bongsa makambu lolenge ni to kosala makambu na kati ya mboka na biso Kongo nzambe ya lola abatelo mama mamuke na lingi bino nyoso tu bingi bana notre père bana na nzambe nyoso bolanda kangai na moni monter na biso Patrick Kenya legend na biso ya amen ministry na linga ka mingi nzambe abatela yo na moni lisusu bebe na ngasuka Ketia Ketia Mbonga nzambe abatela yo Jose Mbonga esiko zali nzamba batelo bana notre père bana na nzambe nyoso obolanda kabiso na kati ya chaîne na biso amen ministry espoir africa nzambe apambola bino bana notre père bana na nzambe nyoso obolanda kabiso ezaya bino evangeliste tete Lukubika soki Yesu azongite soki Yesu azongite soki Yesu azongite lelo lobi lobi kuna to komona na lisusu Ngulu akoti na mosquée, famille papa mangwa usali yangoyo tozole la nabino. Ngulu akoti na mosquée, Ngulu akoti na mosquée, nani akobimisa ye, ezali kambwa kraka Francis Lukubika.